Copine na Madilu ye wana, mama na bino, espace eza te. Ye moko aoya oyebisa biso ke babwaka ye nzembo mwa par hasard. Toyoka ntango te, toyebi yango te. So babwaka ye na nzembo nini? Toyoki kaka nkombo na ye, esala mpe ata succès te. Nde toyokaka yemba bamagali banini ebele ebele, toyoka te. Donc lelo Bellevie alamusi bino, afaire revivre bino basentiment. Madilu, bokomi mpe na kondima yango, mais avant kondima mpe, attends, na age ya papa wana, na age yo ozalaki nango, moto aza age moko na papa ya bino na ndako, koaccepter mpe ke azala na mobali na ngai, nakoma olala ne mbeto moko, eloba ata camarade na wana, maboko eniefuka, bazwelaki yo soki appartement. Attends, vous abusez ou quoi? Pourquoi te? Botika bongo. Et puis naza kobeta se te, komarteler bato baolobaki ba, Madilu aza pamba te. À l'époque azalaka Fally. Époque nini yango wana oyo azalaka lokola Fally? Époque nini azalaka lokola Fally? Ebo Pepe Kala aloba. Époque nini?